Bana Kin, bana Brazzaville, bana Angola, bana monde entier, Afrique, Amérique, Asie, Océanie, partout ce que bolanda biso bambote ebele. Oyo eza votre humble serviteur. Eddy de Djubek frappe encore l'homme qui le mange de Dieu, le frère de Jésus-Christ descenda. Ya papa na biso héros national, papa Patrice Emery Lumumba. On a tetelaki ye mafumbe 100% lumumbiste. Lumumbiste aza savant, mutetela aza savant, mutetela nde makambo. Na cadre émission na biso ya fimbu na fimbu. Lelo na luke bino artiste musicien moko ayembaka deuxième voix ya danger ya impact na idéologie ya kundulu. Bozo découvrir toujours l'émission oyo ya biso fimbu na fimbu. Deba Nkoy, bonjour. Bonjour de Djubek, bonjour bon journaliste Deba yeyo, Deba Ross, hein? Mosantu yeyo na ye lelo susu tomonana na yo tosolola ko Deba Ross Mosantu. Deba Ross Mosantu, boni santé? Santé kitokos, kitokos elobi nango masa na nga Fally. Santé kitokos neti kaka na Londres mais na mboka papier wango mais talaka, hein? Na ndenge akini quoi, yango tozali quoi. Deba Nkoy, elengi wana to goût wana ya comme artiste musicien chanteur deuxième voix nana motiva yo, nana pesa yo goût wana elengi wana okoma lelo artiste musicien chanteur deuxième voix. Ouais, moto apesanga goût wana ya musique pene eza vie na nga Kwangolo Nzoso King Kester Emeneya, kimia na Nzambe ezala na molimo na ye esika azali. Vie na nga King Kester Emeneya. Donc ye azalaka so azoyemba nga navandi kaka baba. Ozo comprendre? Nayoka nde vie azopanza, vie azoyemba. Donc ti lelo moto ayembaka lokola Kester aza te. Ozomona azokundola pena. Donc nga navandi kaka baba, nazoyoka vie. Po mwana mayele alobaka trop te, ayokaka nde. Yango mwana nde oyoka vie azoyemba, nga nazoyoka kaka vie po nazwa mwa nayiba mwa bamayele, mayele moke moke pa na ye. Yango moni, yango moni débat lelo azali quoi. Nazobunda école de chant de guerre. Moni po nga na école de chant de guerre. Ozomona bato ba découvrir yango lobi lobi awa. Soki kaka bato ba soutenir nga, bato ya l'art ba soutenir, oyo ondima ko soutenir l'artiste de Barros aosepela, tokolia pe ba l'art ko. Ozomona. Merci. Les professeurs à l'université de Sorbonne, le vieux King Kester Emeneya, paix et repose à son âme, grand prêtre, professeur Kwazolo Zonso, Mwatayamfu, Mukolo, King Kester Emeneya, artiste akufa, mais œuvre artistique ekufa raté vieux. Tozo ko immortaliser au kaka na ba œuvre no artistique. Hein? Grand père de King Kester Emeneya. Deba Nkoy, c'est la biso loko moko ya vie na biso King Kester Emeneya, grand prêtre. L'artiste qui a créé ce monde des artistes et musiciens congolais, son image. Ah, Kester Emeneya. Kwazolo Zonso, professeur à l'université de Sorbonne. Bana Victor ba sepela. Ba amoureux ya bonne musique na ba mélomane ba sepela. Moi loka vieux King Kester Emeneya. Voka voka ntuaka. Ouais, talaka na zapi na chef, chef azana ya panzaka mabe guitare, chef nanga L, ye wana ba toleka. Yaye. Leka. Mais chef toki nanu. Chef alobi na mute. Yoza mogratana vraiment ogrataka bo. Ah vieux King Kester Emeneya. Boni santé ndeko. Santé kitoko grand journaliste na sepe komona yo pe koyoka yo na yoka koka na bansango. Soko na ah na posali pona mona pe yo po yo yo mona nga tous oyoka nga pe tosolola kaka oyoka makambo eza kati na nga ko. Oyoka nga na basango. Bo komono nani? Bato balanda biso bayeba kombo. Kombo na nga El Comte Hervé Menga, kombo yango wana. Mais ba kombo eza ebele, ba maestro, ba laser, ba VV, eza moto moto laka yoki travail kombo apesi yo kaka etikali mpo na ye moko. Mais kombo eza El Comte Hervé Menga quoi. Maestro nana apesi yo elengi ya kobeta lindanda, ya kobetaka lindanda. Baza ebele bakozala ata ba sens oyo nalobi nafongola liste. Obandi mpenza na ba docteur Nico, ba vie nanga ba Popolipo, ba Wikilo, ba Flamme Kapaya, ba japonais, ba Burkina Faso, ba Alain Makaba, bato wana sikoyo bastika ligne moko boye ba jeune ya lelo bakolongola yango te. Bakolongola yango te. Musique ekomi synthé na synthé. Mais ba vie na bazali ko sentir pe guitare pene ezoyokana, oyoki mpenza phrase, oyeba nzembo na guitare. Mais lelo ekomi ba synthé, nayebi te okese, nayebi te, nayebi te mpenza kaka. Nde toza no kodécouvrir ke nalobi pamba te, oyoka makambo na kosala. Toboyi lobaloba mbanga, parlementaire Bokungu, parlementaire Tropicana, misala fo elekaka maloba na ebele parce que TV eza radio te, parce que mokolo TV ekoma radio na buka caméra débat nkoi toleka na mwa eloko moko boye ya vieux King Kester emene elamusa makila biloko ya nzoto esala, hein? Biloko ya nzoto elamuka quoi par rapport à image. Ouais. Mbonge etondi na miso buti ya mama, nakoka te kolala teme ya mama, oyo yanga motema ngo ebouge ekomi ya malade, bomba bomba mabe nayebisa na yo, nga nakomi komona nalulaka yo, naboyi kokufa bule mwana mama, yango nayeli bala sololanga lisolo na litoyo, zala pembeni noki bakoyoka washingtone, tala sanza ekongala ekongengisa bolingwango, eme nanga na bote ya kobotama, sheri nanga ya solo aimable ngai nazwa fololo rosa bote ya santa solo nzambe akela petite oh, oh, ma belle mbongololaka yango ekomela ye kuna na gombe azali ye Washington elongi ya mama, Washington bolingo nazali ye o motema tinalanga foto natalaka yo leki ya mama ngo bolingo echauffe nakanga matoi nanga nakoyoka bansango oyo bakoyebisa po baganye bolingo yango oh. Tole bolingo nazali ye Washington bolingo nazali ye ozala ata pupe na nga na kati ya lisano nazala kotala yo lokola talatala soki na ye soki na ye okopresente nga na bato hongo ya o. Merci, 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 merci. Nayebi ke esali plaisir na banyonso baolanda biso, baamoureux ya bonne musique bosepeli, bamélomane bosepeli, bavictorien nyonso. Ah, le roi King Kester est mené à Victoria Layson, Dream Team, Dream Band. Aluta continua. Victoria Certa, en tout cas, naoki plaisir makasi. Et ça fait plaisir na bana poto, ya na nga mwasi na kumisaka. Sœur Pauline Lumumba, sagesse, intelligence, discernement, une femme entreprenante pleine d'initiatives et ça le plaisir est belé et belé. Vient en de longues jambes, homme, Just Tambwe les ses doigts. C'est la taille, l'élégance, les moyens qui troublent les prêtres. Vient en Donali Landu na Irlande, président Bana Makala. Hein? Donali Landu na Irlande, papa na Bénédicte Landu. C'est na Mati Matondo, c'est na Gisèle Asani, mwana Mongo. Aleki taba na goût. Moi ça mungala aleki koko na sucre, PDG chez dans la Londres, bambote belé, vient na Sidema na Belgique wana. Agence SK Service, agence Yassir, Guylaine Bungoudi, balobi, moi ça pembe, moi ça kitoko, nzoto pete pete quoi. Pomme de terre batokisa, la démarche à caméléon repousser poussière, la démarche à poisson qui nage dans la mer, le coup mon papa na mama o baboto, babota yo, po bayebi ko bota Guylaine Bungoudi. En tout cas ça biso plaisir, nzembo na lingaka mingi mingi. Ezaka désir nzembo etelemisa nga biloko nzoto quoi. Telemisa nga musisa. Soki ya moto etelemaka zi. Oko kumba biso na désir te. Pauline Lumumba wana tantine wana otangi kombo na ye vraiment azalaka vraiment makasi. Pauline Lumumba wana otangi kombo na ye na lela effort na pesi pe bambote quoi. Mais moi na papa na biso héros national, papa Patrice Emery Lumumba. Ah, faut soutenir Pauline Lumumba, faut soutenir l'artiste de Barros. Ken Piana zo bunda mingi na ba journaliste ya Congo awa. Ken Piana abundela débat. Nga moko na kokoka te. Faut soutenir l'artiste. Babiloko ya danger eyali. Chicon kaka nde ezoboma. Ozomona Chicon, bo soutenir l'artiste bana poto. Hein? Bo soutenir l'artiste Pauline Lumumba. Hein, Nzamba pambola o quoi. Ouais. Sœur Pauline Lumumba on était on otetelaki ye mafumbe mwana papa na biso héros national papa Patrice Emery Lumumba bambote ebele sala sœur Pauline Lumumba plaisir betela ye désir désir moto etelemisa biloko ya nzoto. Merci Pauline Lumumba, merci. Maestro Toleka. Désir, désir, désir ya makambo, désir ya bolingo, yeah, yeah. Désir, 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 débaye, désir ya makambo, désir ya bolingo, yeah, yeah. Désir, désir. Kidiza motema tosala connaissance o maloba na ngai ya nganga yeah, yeah. Kitisa se motema o umela na bolingo nebandeli ya bolingo debaye kitisa se motema o tosala connaissance o maloba na ngai ya nganga yeah, yeah. Kitisa se motema o umela na bolingo ndezi ya komona pamba lobi yo kolulanga mota ya mwasi se ya mwasi mota ya mwasi ya makambo ho azali kitoko bolingo somo e jalousie na motema ekoluka makambo mpo na yo nakoboya kitisa motema ma anga naleli ye mama anga naleli ye mama anga naleli ye mama anga naleli ye mama. Ndezi yokomona pamba lobi yokolulanga mota ya mwasi se ya mwasi mota ya mwasi ya makambo ho nazali kitoko bolingo somo e jalousie na motema ekoluka makambo mpo na yo nakokatwa kitisa motema anga naleli ye mama anga naleli ye mama anga naleli ye mama anga naleli ye mama. Oh, Dani Dende Real de Madrid, l'immortel. Maître Ali Gato Akajela, Jessica Chilanda, Blandine de Souza et Paolo de Souza, Général Patson Kelly, na Londres, Annie Ewango, la grande dame de Londres, Papi Ewango. Oh, Gino Kabintu, moto ya mbongo. Ken Piana satellite. Merci, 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 merci. Nayebi esali plaisir na sœur Pauline Lumumba, esali elengi. Koyoka su King Kester Emene ya Kwamambo, le professeur à l'université de Sorbonne. Boyoki rythme des instruments musicaux, boyoki thématique oyo ezalaki chanson fétiche ya grand prêtre King Kester Emene. Yango na norme atelo na ba scène. Mais Victoria na minute oyo nayebisa bino, Victoria epanzani ekomi soki 5 soki 6 ba musiciens moko ba incompétent bako interpréter vie bien te, incarnation ya vie bakokoka te. Vie na so joli mubiala baki amen. Mo ozwaki charge ya makambo oyo ti. Eh vieux, yo cofondateur ya Victor Eleison. Victor ekufi. Tobosani vieux King Kester Emeneya. 18 mi ezobima te. Vieux joli mubiala okanga 18 mi. Olobi eza patrimoine ya famille Emene Mubiala. Okobimisa yango ti moko motema no esepela. Oh. Artiste akufaka te. Yo ozwi charge ya Victoire Joli Mubiala. Obomi masolo. Des affaires bolamuka. Vieux nanga des affaires, des affaires bolamuka. José, José Mubiala. Vieux nanga José Mubiala bolamuka. Lolo Muntima boza wapi Victoire ekufi. Lolo Muntima. Mapanga ministre, mapanga ministre. Na profiter kopesa mbote na ya nanga Blaise Poutou Manzala. Ye azalaka na Allemagne, nabosani ye te. Vieux nanga le grand maître Choisi Matata. Le grand maître Choisi Matata. L'homme qui monopolise les billets verts, ba dollars, ba euros, ba francs suisses, ba livres sterling et l'euro pamba. Grand maître Choisi Matata. Choisi Matata. Maboko pembe, motema pembe, ba biso na beleli ayokaka, soki na sengi apesaka. Choisi Matata. De bankoy. Siko yo attaque artiste et musicien. Yebisa biso osala nini, tozo préparer eloko nini. Ouais, satellite né naza boye, naza pressé te. Naza pressé te, mais naza prêt. Au compas de Djoubek, nazo travailler. Omonika, moto travailler na ye. Toza pena équipe. Ozoma toza pena équipe. Tozo travailler vraiment. Tobandaka pena de vingt-trois heures ti cinq heures du matin na Bandal. Comprendre? Otaka nga na mokonzi ya Bandal, eh. Nga na masa na nga grand prêtre Fally. Ozomona? Nga na masa na nga grand prêtre Fally. Biso nde toka pena bana Bandal. Comprendre? Grand prêtre Fally na PCB ba mbote esika zali. Moto akoka yo aza te, masa na nga Fally du Cap la merveille. PCB ba mbote. Tozo travailler trop. Tozo travailler de toma na mardi, mercredi, jeudi, vendredi, tosilisi. Tosuki wana, tozo travailler, tozo préparer en blanche. Na kati ya en blanche, ba découvrir ba biloko ya danger. Nzembo kutu ya tantine na ngai Angèle Mouswahili. Angèle Mouswahili. Sœur Angèle Mouswahili Makizembe. Makizembe, nzembo na eza na kati wana. Ozomona. Eza na kati wana. Ozo comprendre. Jessica Chilan, nzembo na eza na kati wana. Ozomona. Donc batuka ba soutenir l'artiste. Bonala na bolanda na bino ti soki ba ndenge ni so ba ndenge ni de bazali boko yoka ba biloko ya bien na kati ya en blanche. Ozomona. Po nga mona okoka te. Donc nazolinga bina donc mutu moko pena ta momi moko abima pena na Londres wana pena donc na Putu wana pena bite nga na soutenir yo débat et ça la bien. Lokola ba Guylaine Bungudi. Ouais. Nzoto pete pete. Charge eleki talaka ba médecin donc faut ko dame donc ba transport na bango donc nga mona okoka te. Na belela mutu no Gino Mwambaka Bintu. Ouais, Gino Mwambaka Bintu, Gino Mwambaka Bintu na PC ba mbongo. Gino Mwambaka Bintu, moto ya mbongo, yo yebi neto banda koloka na Kin. Yo banda kosala na Kinshasa place ngo bafutaka yo 1500 dollars mais oboya yango préférant que vanda no na mikili. Grâce wana. Aza mystique Gino Kabintu. Bongo Serge Mukelenge. Serge Mukelenge na PCP ba mbote quoi. Bo soutenir l'artiste. L'artiste débat mokonza ba debo yo kana kati en blanche. Star yango ngonga yango yo. Ozomona ngonga yango yo yango mona profiter pe na pesa numéro na nga po bozwa nga ezali plus 243 81 036 309 plus 243 81 036 309. Wana bozwi nga, bobengi, bibika dispatch na ndenge ya kini quoi. Bo soutenir nga pena quoi. Merci bato ba osepela yaya, bato ba osepela. Nana solisa abetaka nyonso, oh, docteur Nico, oh, Flamme Kapaya, oh, nani, nani, oyoka, eh? Kobanga te Guylaine Bungudi, hein? Nzoto pete pete kwa pomme de terre batokisa na démarche ya camion repousser poussière, na démarche ya poisson qui nage dans la mer de courtes jambes, dame ayoki akosunga. Ndeko nanga grand soliste, est-ce que okomema biso na ba ligne ya Flamme Kapaya te? Tokozonga su te tango opération Dragon. Esala bamura ya bonne musique mpo wana madame Jacqueline Flamme Kapa. Avant nabeta no préféré naloba napesa Flamme Kapa ya mbote koto aza ayebake ata aza te mais badescendant na ye baza bato mpe bayokaka ye apesa baligne bato balanda kua. Nakobeta mpo nasepelisa mpe Clarisse mpe Beauté Suprême na Paris na Oline Silai kua na Paris mpe mbote mais oyoka nanu tokosolola lisusu. Balobi Flamme Kapaya atika kobeta musique profane, mobeta musique religieuse, musique ya Nzambe. Wana nayebi te. Même abeti religieuse, atiki musique te, abetaka musique te. Mabe nde so atikaki mbe te, azobeta seka azosalaka musique so atiki biso toza. Mema biso na India, son ya India. Esali plaisir makasi nyonso baolanda biso. En tout cas, musique ya kitoko, bino mo bozoyoka l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Zongisa biso sikoyo sera bambiaka bakolo musique ya Congo lokola bapapa naso badocteur Nico mo eloko moko docteur Nico. Sikoyo tokola docteur. Yango. Ah, King la belle, King la belle, la belle époque, ces années-là, 60, 70, 80, 90. Ah, King la belle. Mais soki osenganga tu me kozangisa Burkina Faso te mpo bato ebele baotanga kaka so oyebise bamiseni basoyiseni bainspira oyo kaka Flamme Kapa yani babosanake balemaka bafikare ba Burkina Faso bango moto basala mpena vraie ligne oyo tobengaka Wenge, bango nde moto asala yango. Kobosana baprêtre wana te, wana baprêtre. Mema biso na ligne toyoka Burkina Faso, Alain Makaba mbala moko vie na biso japonais nde ya polyvalent. Merci beaucoup na bandi su tanga guerre à 40 na 45 entre Wenge Musique à Maison Mère na Wenge BCBG, tanga mbutu mbutu di papa chéri azo beta koto Werrason na Igwe de la forêt ngia makanda azo beta koto. Ah, la belle époque. Na profiter kopesa mbote na vie na nga Dudu Tulenga, le sexy, le sexy Dudu Tulenga, bambote ebele. Weyambaki Samabi, nabosani oyo te, napesi oyo bambote. Désiré Nyembo, Ige Makolo le golden, mon ami personnel, mon ami d'enfance, Ige Makolo le golden, Guylaine Bungudi, Fiston Finda, apesi oyo bambote ebele, nakobosana oyo jamais. Didier Nzongo, nabosani yo te. Shida Ibula, nabosani yo te. Masa nanga Jos Lobota de Panama, de Paris, bambote ebele. Na kati oyo te mpona motu nyonso aza besoin mona abenga artiste asoutenir ye. Numéro na nga plus 243 99 80 75 489, plus 243 99 80 75 489. Soki obengi, ozwi moko solution oyo mpo oza na besoin ke basoutenir yo na disque na yo. Osololi, obengi kaka na numéro wana, plus 243 99 80 77 489, tosololi mbala moko. Bambote mpe mbala moko, tokomo na suka émission déjà. Napesi mbote na Clarisse Pezo, Beauté Suprême, Roger Bushi, Bushiri Claude Tonto, Arc de Triomphe. Clarisse Pezo, na bandeli so oyebi masolo na biso, sololaka na Tshombo, eleka mwa bien quoi. Napesi bato tu oyo basepelaka na nga mbote. Bamasa na nga baza na Dubai, nazoya Dubai. Bamasa na nga mpe ya Kenya, na kokita wana na ye Dubai, dans les bons quoi. Merci d'aller bon de banko. Moi loba ya suka na banyoso balandi biso. Ouais, moi liloba suka, débat, débat zali débat, tozobundaka en blanche. Omoni kaka soliste toza na ye, donc na kati ya en blanche bato ebele baa na problème sérieux. Longolaka, longolaka Fally, baotu batikali baa na problème sérieux. Nduku nayebisa, longolaka masa na nga Fally, baotu batikali baa na problème sérieux na kati ya en blanche. Yango mona profite kopesa bambote pa bato na ngai, ve na ngai Dani Dende, Real de Madrid, l'homme qui arrête le temps. Ve na ngai ape aza na 30 parcelles na Kine. Ozomona Dani Dende, Real de Madrid, aza na 30 parcelles na Kine. Maître Ali Gato Akajela, napesi bambote. Titi Chibola, napesi bambote. Jessica Chilanda, napesi bambote. Blandine de Souza ya Paolo de Souza, napesi bambote. Mimi Dispi, napesi ye bambote. Gino Kabintu, moto ya mbongo. La grande dame de Londres, Ani Ewango, hein, la grande dame de Londres, Ani Ewango, Papi Ewango londonaire, napesi ye bambote. Patson Kelly, le général Patson Kelly, guerre ya Bulabula, napesi ye bambote. Blandine Bolange, Igesoki, Jean Def, napesi ye mpe bambote quoi. Napesi bango tu bambote. Débat azali mokonzi ya bade, tozotravaille kaka en blanche quoi, en blanche quoi. Nabosani te Ken Piana, moto asoutenaka ngai, napesi mpe bambote quoi. Satellite, moto asimbi masolo Kinshasa, asimbi masolo ya masolo ya batv, eza Ken Piana. Ozomona ye atikaka nga te. Ozomona Angele Muswaeli, soki olingi omona beauté na ye na ntongo, ntango alamukaka, omona beauté ya Angele Muswaeli. En tout cas, bobenga ngai, bobenga ngai, tosisa sikoyo na eloko moko ya suka. Nzembo eza na kati ya en blanche po toclôturer. Na désannoncer bongo, bocontinue. Merci. Na profite mpe kopesa mbote na maître na nga, maître Waza, Nzambe ya judo, bambote ebele. Jos Lobota de Panama, de Paris, Blaise Poutou Manzala, nakobosana jamais. Diego Musique, vie na nga Jos Tambole, Sedois Guinel, Bungudi Sideman, SK Service, Serge Kala, Jonathan Ambala, petit na nga, eh, na Brésil, Chiki Kitoko quoi. Jos Lobota kande tosolaki. En tout cas, je m'arrête ici. Nous sommes presque à la fin de notre émission. Je remercie l'équipe technique du côté de la régie, du côté du caméra. Je remercie tous ceux qui nous ont suivis concrètement. Ainsi, vos remarques et suggestions nous laisserons favorables pour l'avenir, pour la franche et sincère collaboration. Je dis déjà au revoir à la prochaine émission. Ciao. De Bankoy. Continuité. La terre. La terre tourne autour d'elle-même, mais dans 48 heures, autour du soleil, pendant 365e jour, écoutez les matins, liboso ba va et vient, les hauts et les bas à chaque nuit. Ah, Blandine de Souza ya Paolo de Souza. Manoula, terre tourne autour d'elle-même, mais dans 48 heures, autour du soleil, pendant 365e jour, écoutez le matin, liboso ba va et vient, les hauts et les bas à chaque nuit. Un jour, débat charmeur, au commission au jour férié, en même temps, zito mesana, na bakombo ezanga cicatrice, monotonie ya dignité, ekomisaka moto éternité. Jessica Chilanda, Blandine de Souza ya Paolo. Nalingi namona yo ata na WhatsApp, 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 osima na litama ata na WhatsApp. Na nsima na loketo ata na WhatsApp. Jessica Chilanda, maibitu maitu, sheri pesa nzela naleka ye. Jessica Chilanda, maibitu maitu, sheri pesa nzela naleka ye. Nalingi namona yo ata na WhatsApp. Nalingi namona yo ata na WhatsApp. Nalingi ata na WhatsApp.